Mpo bomonake makambo nazoloba, nazokosa te. Boke kotuna ye, azalaka na restaurant na Liège. Oyo aza mama leki ya Mike, asambelaka na église de réveil. Botuna ye makambo nyonso Ariane alobi. Est-ce akosi to alobi vérité ke yaya na yo amema ye na ndako ya nganga te, ke bamemaka ye na hôpital te mpo bakomisa moto ya liboma, ke makambo nyonso nalobi so nakosi? Batémoin na nga mibale, bango yeyo baza, oyo aza na nsima na nga na oyo aza liboso na nga. Naza na intérêt te ya kokosela mama Olive makambo. Nakotikalaka komankaka mama Olive respect ata mokolo moko te na vie na nga. Ere na oloba makambo ezalaka kopa mbongo. Nandimaka te ke makambo oyo ekokomela nga. Yoka mawa. Oyo nazoyebisa bango pourquoi nazoboma libala, naya kosola libala kosala te, alingaka te, kosolaka pasi. Ah ouais, Kakebeti. Ce qui a vie du public est bandit. Ya mobala mandefu pembe. Didier Masuki. Andy Chu, Narcisse Desaron. Afrique, Amérique, Europe, Asia, Abidi Bibi. Ezolandama. Afrique, Amérique, Europe, Asia, Abidi Bibi. Ezotalema. Afrique, Amérique, Europe, Asia, Abidi Bibi. Ezolandama. Afrique, Amérique, Europe, Asia, Abidi Bibi. Yeah. Ndeko na ga naza koya biso, ndeko na ga telema, tokende ko kotala na biso avis de public. Ndeko na ga ko telema, tokende, parce que lelo ndeko eza nde fin, parce que lelo ndeko tokosepela. Yo moko mpe oyebi ndenge avis de public ebengaka bamusicien, bacomédien, ndeko koma. Abidi Bibi. Didier Masuki. Abidi Bibi. Chez Didier Masuki. Abidi Bibi. Didier Masuki. Abidi Bibi. Bonsoir la famille, j'espère que vous allez bien. Moi, ça va par la grâce de Dieu. Nalingi mpe na ya koéclaircir mo makambo mosusu oyo bato bazolobaloba sur nga. Nayoki ebele par rapport ya témoignage na nga napesi déjà. Premièrement, nakoloba, Bacongolais, s'il vous plaît, na témoignage na nga nasali pa Mige Niema na émission, natikali jamais komanquer mama respect. Oyo eza mama Olive. Nafingi ye te, nalobi mabe te, nalobi juste vérité oyo biso na bango toyebi ke nakosi eloko te. Donc bo arrête koloba ke ngai na manquer mama respect. Nakoki kosala yango te. Botika koloba ke ngai bafuti nga mbongo mpona ya kosalir mama. Moto afuti nga mbongo te. Napesi juste témoignage ya makambo nga na viva na mariage oyo nazalaki na yango. S'il vous plaît, nalingai nabakisa eloko moko. Omoi na foto oyo natie na se, na foto oyo toza trois personnes. Oyo tovandi, toza nga na mama Zenaba. Mama Zenaba aza mama leki ya Mike propre, donc leki ya mama ya bamike propre, mama Zenaba. Mama Zenaba aza mwasi ya oncle Bigas. Oyo nazoloba ke moto ayebisaka nga ke eza mariage te, eza cope. Bayaka na cope wana na maboko na ye, il faut ye azwa 20 000. Eza mobali na ye, oncle Bigas, ya mama leki ya Mike. Oyo aza na nsima na nga, nkombo na ye tantine Ladine, mama Ladine, mama Bernadette. Ye aza leki ya mama Olive. Ye aza leki ya mama Olive. Donc ye mutu aza mwasi ya papa Dido. Ye aza mwasi ya papa Dido. Ndenge papa Dido aexplikaki nga, oyo naolobaki ngai, papa Dido moto aconfirma nga. Nazoloba kaka clair, nazotanga bakombo na bango. Papa Dido moto aconfirma nga ke ezala mariage te, ezalaki cope. Eutaki na monoko ya mwasi na ye. Ayebisi ye ke mama moto abengi ye alukela ye bagarçon 5 babala bacomédien. Na wana papa Dido ake koluka oncle Bigas, oyo aza mobali ya tantine ya Mike, oyo mama Zenaba. Mama Zenaba, alimbisanga, oza mpenza na problème te, ozali mama malamu mpo na nga. Eza juste ke naza na foto ya mobali no te, yango natie foto na yo. Aza mama moko malamu makasi. Donc mobali ya mama Zenaba nde akendaka koluka Mike. Nde na expliquaki ke azalaki marié, atiki mwasi na bana, nde nalobaki. Donc oyo balingi bacontinue émission, boki otala epa Mige. Nalingai juste na éclaircir place wana, pardon. Donc ngai makambo nazoloba, nazoinvente te, na créer te. Eza makambo oyo ewuti na mibali ya bato oyo mibale, ya mama Bernadette oyo aza leki ya mama Olive, na ya oncle Bigas oyo aza mobali ya tantine Zenaba, oyo aza oncle ya Mike. Natikali kofonde likambo te, bafuti nga mbongo te. Motu mpe akofuta nga mbongo mpona salaire mama Olive aza te. Napesi témoignage ya makambo na nga, parce que mama Bernadette moto ayebisaki mobali na ye ke mama atindi baluka, bakofuta mbongo, eza cope, eza cope. Nde mobali na ye akonfirmaki nga. Place mosusu oyo nazolobaki ye, na bandaka kolala banzala, na bandaka kolia te, naosala ba 3 jours nazolala na loso ya mafuta mbila, nazolala na lipa eya mosusu na mai, na souffrir boye na bana na nga. Bana na nga bazozanga miliki. Napesi exemple, mama Bernadette aza awa, aolanda nga mpo natie ye mpenza mpo bato batindela ye. Jour mosusu nzala elekaka nga makasi, nabengi mama na Congo, mama Olive. Nabi mama, naokoka susu te, mobali bobalisanga asalaka te, naolala na baloso, nazo bana baza ata na miliki ya komela te. Nazalaka na zemi ya monene na Olive, bébé ya 6 mois, 7 mois na zemi. Nzala eleki mama, nazokoka te. Ayebisi nga problème eza te, nazotindela moto ayo otikela mbongo na ndako. Tosepeli, naozela nazwa mbongo natia ata provision. Mwasi azemi, nazala ata na eloko ya kolia. Atinda mama Bernadette oyo aza na nsima na nga, baya na papa Dido, Mike témoin. Mama Bernadette ayelanga de soso, 4 sakomba loso, bouteille ya huile ya 1 litre et demi na 4 matungulu, même pas 1 euro, alors ke ngai nasengaki mbongo mpona miliki ya bana. Mpo bomonake makambo nazoloba, nazokosa te. Boke kotuna ye, azalaka na restaurant na Liège. Oyo aza mama leki ya Mike, asambelaka na église de réveil. Botuna ye makambo nyonso Ariane alobi, est-ce akosi to alobi vérité? Ke yaya na yo amema ye na ndako ya nganga te, ke bamemaka ye na hôpital te mpo bakomise moto ya liboma, ke makambo nyonso nalobi so nakosi. Batémoin na nga mibale bango yeyo baza, oyo aza na nsima na nga na oyo aza liboso na nga. Naza na intérêt te ya kokosela mama Olive makambo. Nakotikalaka komankaka mama Olive respect ata mokolo moko te na vie na nga. Ere na oloba makambo ezalaka kopa mbongo, bauti obenga nga, eh? Mama Bernadette asola ye na motu. Nakokaka nde kobomba bakombo te, mais ayebi motu asololi na ye. Oyo ayebisi ye, mwana oyo akokita biso mokoni na mongongo. Nga naliaka 10 000 ya pamba. Na 10 000 wana nazokoka te. Mwana oyo avandi nga na mongongo, mwana oyo akokita nga ndenge nini? Fo nasala ndenge nini mpo mwana oyo akita nga? Mama Bernadette wana, eloko kosala te. Omoi nde navandi oyo na mongongo, navandaka wana, nakokita na nga te. Nasala bino eloko te, napesa ye bino kaka confiance. Nga nandimaka te ke makambo oyo ekokomela nga. Yoka mawa, monanga lokola mwana na obotalisi. Makambo ekomeli nga, je pense soki ezalaki ekomela ye bana na bino, ke mama Mike. Azalaki bokilo na bino, asali bana na bino makambo bino botika sala nga. Mais ero mama wana azalaka na prison. Mais nga bopermeta aniokola nga, basala nga oyo basala nga, naloba eloko te. Bato balobi mpo ani naboma ye libala te, nasala ye boye te. Ma Bernadette, oyebi combien de fois nga na nda oboma libala? Ya suka oyo mama Olive atindanga na yo osola na napesa baraison oyo Mike azoloba na nga pourquoi nazoboma, oyo nazoyebisa bango pourquoi nazoboma libala. Naya kosola no, nayebisi yo: "Mama Bernadette, nazoboma libala mpona boye. Mobali alingi kosala te, alingaka nga te, tosololaka na mpasi." Makambo nyonso nalobano, oloba na nga nini? Lobi mama alobi nayebisa yo: si tozwi mobali mosusu, yo faut balaka na maboko na biso, yo kobala na esika moko te, kaka faut na pa na biso. Tozwi mobali mosusu, tozoorganiser déjà mariage mpona tobalisa yo. Oke Mike akende wana mpe nakosi mpona bato bazolobaka pourquoi nakimaka te. Bamenaces nyonso na banda ozwa, nakosi? Natikali okosa te. Preuve ane botuna mpo ani abalaki te. Ngai nabalaki ere naboyai na bango, nabalaki. So libala na ngai ekufaki na Blaise, auteur ya kokabwana na ngai na Blaise eza mama Bernadette oyo bozomona na nsima na nga. Akende kozwa mwasi ya Blaise, akomisa ye camarade na ye, bakomi ovoyage ne badubai, bakomi okende partout. Mwasi ya Blaise akomi otinda bana na ye baya koboma bana na ngai na kati ya ndako. Wana eza sujet mosusu. Yango bomona libala na ngai na Blaise ekufa na emilia Blaise.